Débat est bilingue. Na français, na lingala, l'invité est libre. Si nous voulons savoir si Jésus-Christ est réellement Dieu, nous devons interroger Jésus. Nous avons aussi des révélations de Jésus-Christ comme Dieu dans le Coran. Non, réponds-moi. Oui, je réponds par un verset. Non, Je réponds. réponds d'abord avant de lire. Je réponds par un verset. Est-ce que tu crois que Jésus est le Père éternel? Je réponds par un verset. Donc tu es incrédule. Non, je réponds par un verset. La Bible parle qu'il y a un seul Dieu. Il n'y a jamais eu trois dieux. Quand il parle de trois dieux, la Bible n'a jamais dit qu'il y a trois dieux. Ça, c'est le Coran qui ment. La Bible n'a jamais dit qu'il y a trois, il y a un seul Dieu. Mahomet écrivait le Coran selon les circonstances qu'il rencontrait. Chaque fois qu'il rencontre une circonstance, il crée un verset. Débat est bilingue. Na français, na lingala, l'invité est libre. Si nous voulons savoir si Jésus-Christ est réellement Dieu, nous devons interroger Jésus. Nous avons aussi des révélations de Jésus-Christ comme Dieu dans le Coran. Non, réponds-moi. Oui, je réponds par un verset. Non, Je réponds. réponds d'abord avant de lire. Je réponds par un verset. Est-ce que tu crois que Jésus est le Père éternel? Je réponds par un verset. Donc tu es incrédule. Non, je réponds par un verset. Merci Ndeko Roland. Merci Ndeko Roland pour na moto na botuni biso. Ya liboso ezali esengo po te boyambi biso mokono ezamba la liboso ezamba la mibale to yaki mbala liboso tolobaki lingomba biso ezali lingomba Elimo Santu Nzambe na bakoko abanda tobaki azali Adam obabengi na hébreu babengi Adamo bongo lingomba Elimo Santu ebandi utakala nde tolobaki na émission liboso ezali lingomba ya biso moko penza bongo Nzambe asalaki bondeko ndenga zaki na bayuda na bondeko ya mibale na tango na suka na bondeko ya suka pe ya misato azongi na libota na biso libota oye abandaki pona ko bandisa bondeko pona ko sangisa babota nyonso bazonga ndenge zaki na ko banda mokili ayaki kati na prophète Irodamaizo mwana suka bongo prophète mwana suka le 23 juillet 1968 Nzamba kangaki na ntingo asalaki mbula tukumi bale na mbula tukumi bale na ntingo bongo kati ba collection na photo yeyo na bilili boko mona ye prophète Irodamaizo na bondeko ya suka bongo ya azalaki na mission ya kosangisa mabota na Nzambe pona kozela suka na makambo wana ezalaki etindani ya liboso na bapesaki na ye kobimisa bonsomi ya molimo na Afrika ya misato ezalaki kosangisa kobimisa bokonzi na koko abanda kobimisa bokonzi na koko abanda kobimisa bokonzi ya Adam
émission ya suka ezali koyingisa balongisami na mokili na sika po te nzambe asalaki mokili. Nzambe atindi bantoma mingi na mokili. Bon kati na bantoma bango mingi bateyaki makambo ya likolo. Le royaume de ciel, le royaume boyokaki mate batoma na kala bateyaki. Mais nzambe kati na toma suka yebise yo kote ya makambo na mokili na likolo te, okote ya makambo na mokili. Po te moto na libosonga na salaki abanda na salaki na mokili. Bongo na salaki moto wana po te vivre avanda na mokili seko na seko liwe ezalaki te kufa ezalaki te. Nde nzambe apesaki eti na vandaki na ntingo vanda mbula 20 ans na kati na ntingo. Na kati na ntingo nzambe apesaki mokanda. Ntingo ezali karem. Asalaki mbula tuku mibale donc 20 ans na kati na karem. Bongo nzambe kati na ntingo wana nzambe apesaki ba révélation makambo ebele o tozali komona mokolo na mboka o. Pe kati na ntingo apesaki livre sacré, livre mosantu o tokotanga mokimomba. O Afrique momba kotanga pe mokimomba kotanga. O nzamba bimisi ba secret o ya bombaki na kobanda mokili abimisi en kade pote mwana o ya salaki na kobanda mokili amonani kati na Thomas Suka pona kosakola bokonzi na ye. Bongo na ntingo na ye wana azwaki makambo ebele même pona kopesa no ba secret ya Congo bato ya bi Congo te. Mais bato bazali kotambusa mboka bayebi mboka ote. Ezala bakonzi ya mboka, ezala ba pasteur, moto moko ayebi Congo te. Moto mopeta ko lobo te ya yebi Congo bayebi Congo te. Ezala Belge ya ezala Belge ya apesa biso connaissance na mboko ayebi mboka ote. Ezali som. Poete ata ba bayebi yango te. Poete ezali mboka na Nzambe. Ezali mboka mosanto. Bongo kati na ntingo tata pesaki makambo mi mabomba mpo ya na te ya makambo na mokili. Pote saki moto liboso. Bongo lingomba eli mosanto ezali lingomba ekosangisa mabota nyonso na nzela na moto liboso. Yabo mona bokana pa bazeko bana Isaïe 51. Bino bozali koluka boyenge beni. Bota libuli kolubwamaki libanga obino bopasomaki. Nzambe azali kozongisa biso tozonga esika toutaki. Kasi ezali passe pe mapote bato na Congo bayebi nzambe na bango te. Bakumisi banzambe na bapaya. O nzambe bango pe sengi basambela bakumisi yete. Bongo nzambe azwi kanda. Na tina wana biso lingomba na biso limo santo ezali ngomba ya bokabwani te. Ezali ngomba oyo bato nyonso bakosangana. Ozala mondele, ozala moindo, chrétien, musulman, ngomba nyonso ezali na mokili bakosangana lingomba oyo. Poete moto na liboso Abanda. Tobengi Abanda. Donc Adam, première créature au Nzamba sali. Mwana suka. Yo damaizo. Tetoma na Nzambe akukufa kate. Contrairement à Néné Bible le dit que Adam il faut vivre éternellement. Néné Bolobaki n'a pensé à Nzambe Néna qui est qui mutu. On les appelle mutu non batu. Ezali esengo. Soki tolobito bela abanda ye moko personnellement. Nzambe asalaki moto abanda avanda seko na mokili. Bongo na seko na kufa ezalaki te, nzala ezalaki te passe ezalaki te. Kasi na libunga. Oye ekoyaki na kobanda nde Nzambe alongolaki bomoi na seko kati na moto. Mais kokoya ya banda ezali bolingo na Nzambe ye moko. Soko tel na Genèse 3 na 22 bazali kolobela ngo. Ezalaki bolingo na Nzambe ye moko. Pote ya azali mwana na Nzambe. Kasi Nzambe bitala moto. Ani kokoma lokola ngai Nzambe. Tokangela nzela asimba ndete ya bomoi te. Boyebi maloba yango ezalaki bolingo na Nzambe. Kasi ezali lokola yo monsieur Rono boti mwana na yo. Ozana makoki ebele. Olobi mwana oyo azali na elenge fana pesa héritage. Motelo biso na pesa héritage sikoyo akosala yango beti po tazali na elenge. Esengena zela apusana bongo na pesa héritage na bongisi pona ye. Ndenge moko na banda. Nzambe zaki bongo na Nzambe. Bongo lokola Nzambe zaki posa na ye akoyi Nzambe pesi bitumbu kati na. Mais alobaki na tango na suka. Abaki kende bota tonisa mokili. Soki kombo na ngai Nzambe bungi te ngai na kolimbisa yo. Tala mokili toni na bato. Mokili toni na bato. Bato motango na bato nyonso ezali Adam. Biso Nzambe ayebi biso te. Nzambe asali pe biso te. Nzambe asali se mwana na ye akobanda mokili abanda esili. Biso zali bana na moto. Biso uti kati na Adam.
bongo nzambe na tango na suka aye molimo moko pesa mona tango na suka 1 Corinthiens 15:45 babi Adam libosaki mosuni le deuxième Adam est venu l'esprit vivifiant na tango na suka po zaki bolingo na nzambe nzambe azongisi na mokilo ya bandaki aye kaka pamba te makomi mosantu bongo yango apesi mobeko te bato nyonso bauti kati na ye bazonga kati na ye mpona kozwana na nzambe bongo yango nzambe alobi ke moto moko te akokumisama na mokili oyo kombo na Yesu Masiya te kombo na Kimbangu te kombo na Mohamed te kombo na Buda te kombo na banda nde na mokili oyo bato ekosakolama mpo yo nzambe akati makambo kombo na ye bikisi biso kombo na ye bikisi biso boyoki ezali ngala kombo ya nani ekobikisa bato ezali kombo na banda moto kombo Yesu ekobikisa moto te mais ezali pasi pe mapote bato bazo sosola makambo na nzambe na malamu te bato bazo sosola pena makambo na nzambe pena malamu te pote bato mingi na mokili oyo bazali kosambela nzambe na mosuni yango Yesu ye moko alobaki ayibi na tango na suka basana nzambe aso bakosambela nzambe kati na molimo pote nzambe aza molimo bongo na motuna lobi ezali makambo makomi bato mingi babongoli solo na nzambe bakomisi yango lokuta bongo so hotel na moka bato mingi na basana nzambe na mboka oyo soko otali moto bato za kolanda bango toka mawa omona makambo balibi ya banda bango bazopesa yango Yesu Masiya babongoli solo na nzambe lokuta ekomi solo ekomi lokuta tala mbongo na kati na mokili na bato da makambo nyonso na talobi na ngaso mikana ezali makambo ya pamba pote nzambe azali kolobela biso azali batinda mi na nzambe oyo atindi ata mpona koloba na mokili oyo baye na kombo na sika na nzela na moto liboso abanda bato nyonso bauti kati ne bazonga kati na ye po ete soki oyebi abanda te mai na makili eza na nzoto eza ya nani ntango nzambe apesaki etumbu yo ozalaki te abi moto abotami na mai na makili akobela mpe akokufa ngai na tozalaki te me etumbu wana ezwi biso bongo tala pasi mpe makati na bato babi moto wana nzambe apesaki etumbu nzambe alimbisi ye bondima moto mpo te bobikisama bato baboyi kondima akofinga banda oyo akufa apola ye mutu aboye mokili te kaka na mokanda na bango balobi wana asala lisumu te 1 Timothée 2:13 babi Adam asalaki lisumu te me lelo na mokili bapesi kilo kati na Adam bongo nzambe toyebi te suka na bato kozala ndenge nini poto mingi papa Roland na motuna na bino liboso to yano na motuna oyo bokolimisa biso moke tokomeka kozonga mwa sima na motuna soka bauti kotuna na pasteur Obiam na tina ya Yesu Masiya nde balobaki ete kombo na ye ezali lisekwa ekobikisa bato yango nde sengeli milimo nyonso mpe bato nyonso bafukamela bato koloba boye toboyi mpenza liloba wana te kasoki bolandi biso l'émission ya liboso tosembolaki bondeko ya liboso ya mibale mpe ya misato oyo ezali biso na bondeko ya liboso prophète médiateur tokombo ya médiation nzambe apesaki ezalaki Noé bobelese na kombo wana bato esengelaki babika po yazalaki nzela mwinda mpe bomo ekome bato epai na nzambe mpe boyebi makambo elekaki na mokili ya liboso ndenge mokili wana ekufaki na mokili ya mibale oto nzambe ekosala na bondeko ya mibale ebandisi na tata Abraham esuki na Yesu Masiya azalaki prophète ya médiation kombo na ye ezalaki kombo eyaki kobikisa bato na mokili tondimi likambo wana kasi likambo ezali ete na koti siko na makanisi ya pasteur Roya oti kosembola bino kaka siko
na tango na suka ko bondeko ya misato pe ya suka nzambe apesi kombo na sika oyo eyelisanga mpo na mabota nyonso yali kombo ya abanda oyo tobengi Adam na monoko ya bahébreu to Adamo na monoko ya baarabe eye mpo na kosangisa bana na ye oye moko aboti mpo na kokomisa nzambe se moko oyo asali likolo mpe na se nzambe oyo asalaka ye mpe ya komisaki sango tolobi ete lobiko na bato mpe ya mokili mobimba eza lisusu na kombo na Yesu te eza mpe na kombo ya kimbango te eza na kombo ya Buda te bobelese na kombo na moto na yambo abanda bongo tozongi na motuna boti kotuna biso kaka sikoyo na tina ya bato babengi mpo na koloba ete tozali na tolongo bani te mpo toloba maloba oyo na kombo ya lingomba Elimo Santo ya liboso tokoloba boye maloba oyo tozoloba eengage mpe lingomba te eengage kaka bato misato moto na liboso moto oyo atindi biso motei na liloba Kumu Vakari Anyera Yami Balé ezali pasteur Obiam, Yami Sato ezali ngai pasteur Anawist. Ça n'engage pas l'église Elimo Santo. Kumu Vakari Anyera azali nen. Prophète mona suka vanaki 20 ans na kati ya ndako abimakate. Lopango ezali yo batio na kati na boloko na lopango nzamba lobi okotia mutuno même pas à la porte. Ya balabala ote anine zoleka na balabala asala yango te pendant 20 ans. Moto moko te ute mokili ezala mokili. Likamo ekomela ye. Bote la pasi oyo moto oyo mona kati na mosala nzambe prophète mwana suka iro damaizo oyo biso to bengi prophète ya suka asukisi molongo ba prophète na kati na mokili oyo. Batindinga ngane moto na suka ngana yepo na kokamata bino simana nga moto mosusu azali te batindinga ngane moto na suka ngana yepo na kokamata bino simana nga moto mosusu azali te. Wana prophète mona suka zolo bana kati na cantique prophétique oyo pour biso mikana la biso mo santo Irnofa nzamba ketisi ba verset 4 na cantique prophétique na kati ya carême prophète azali ko koma buku mo santo to bengi Irnofa Bible ya suka oyo kotambwisa Afrika pe mokili mobimba s'il vous plaît na ezali Bible ya suka dans 6e livre de Dieu parce que tu crois qu'on a 5 grands livres oyo yaki liboso Irnofa ya liboso Talmud au Ancien Testament mokane ba Yuda okitaki kati na prophète Moïse pe ba toma msubaki na simana na kati na mokili Israël ya mibale Bible ezali sanga ya Ancien Testament na Nouveau Testament ya misato toza na Coran mokana au prophète Mohammed akitisaki na mokili ya Arab toza na mokana ya Védias ya prophète Bouddha na mokana ya Indien Panusha na suka na yango mokana oyo eye na tango na suka pona kosangisa maloba ya misala bantoma nyonso bayaki na mikili ya kala ezali mokana ya Irnofa elakisi lisanga ya mikana misantu ezala monoko na likolo to bengi iteniste yango mokana prophète akomaki pendant 20 ans na dimension ya bwe eleki monene botala kaka 20 ans mikolo nyonso ozokomozo lembate sikona kati ya carême wana lokola ya bimaki te atinaki se batu mibale bakende kote ya mokili mobimba asalaki na mokili ya Kinshasa na motengo ya este atinaki Kumu Vakari Anyera o alekaki na etandoike na 2013 alobaki maloba otoye kobana yango moto mosusu komona ezalaki Nkumbu Naru yatinamaki na motengo ya west na mboka ya Kinshasa. Mais kasi mobelese moto moko alongaki ezaki Kumu Vakari Anyera pe kino lelo azokoba na mosala na ye tango Kumu Vakari Anyera alongi na mosala bato oyo babengi bino bayebi likambo oyo bazalaki wana biso ko tozalaki te na tango yango prophète mwana suka asakoli liboso ya bato nyonso alobi Kumu Vakari Anyera o distinguer na kati ya théologie ya lingomba Elimo Santo distinction ya 80% s'il vous plaît imaginez-vous lingomba ya molimo to sa nzambe na mikanda te na mosunité mais balobi na nzela molimo yo o distinguer na 80% botala monene ya motabwe
simana yango nzamba lobi nini kati sa prophète ne mona suka alobi ozu mokumba ya komema sango oyo kino esika moto asukani koba ete na mokili mobimba suka na suka kumuvaka raniera ti lelo aza ya kotelema azosala mosala apamoli biso bana na ye na liloba tosala lipamoli na ye ya kotambwisa sango yango toye atindi biso ndenge nzambe tata lobi na ye kende sala mosala atindi biso bana toye koteya bino maloba oyo sina wana tolobi ete tozwi mande epai ya moto te epai na nzambe ye moko nzambe elimo santo ye nzambe na bakoko na biso na liloba bapesaki na prophète mwana suka ya kotina bana bakende koteya mokili mobimba kumuvaka raniera asali mosala mpe alongi ye mpe atelemi atindi biso bana ezali eyano tokoki kopesa bino na motu na botuni na biso tokoki kokoba voilà tokoba sikoyo lelo oyo ntango tozotala na mboka na biso Congo bareligion ezote bapasteur baza ebele baprophétie mpe ezopesama na ndenge ya ebele état d'âme ou état spirituel ya mboka Congo lelo tozoloba eza ndenge nini nani est-ce que bino boza na révélation ya état spirituel ya Congo sikoyo ndenge ezali po toyebi ete soki molimo esimbi te oyo mpe nyonso na matériel boye ekosimba te quel est l'état d'âme du Congo République démocratique du Congo naye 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 koyebisa sango ya somo mokili oyo esili ekufi bato bayebi te naye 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 koyebisa sango ya somo mokili oyo esili ekufi bato bayebi te ezali ngala bato nyonso basosoli elingi koloba nini kumu vakari anyera ntongo aleki na 2013 na etandoike alobaki nini mboka oyo eza na koma atiaki mai na monoko te abaki mboka oyo eza na koma biso toyesu korepete lisusu maloba yango toye koreconfirme yango ke mboka oyo eza na koma entre la vie et la mort boyoki loba nzambe alobi mokili oyo esili ekufi mokili ekufi mpo na nini mokili oyo esili ekufi pona mbindo na masumu na bato tango nini bokosukolama nzambe alingi kokoma mokili oyo esili ekufi pona mbindo na masumu na bato tango nini bokosukolama nzambe alingi kokoma oza maloba ya molimo mokili ekufi likolo ya mabe likolo ya masumu oyo biso bato na mokili tosali liboso na nzambe elimo santo abengami elimo santo molimo na peto molimo na mbindo te boni bino boye na masumu na bino bozwa liboso na ye bozosenga ye mapamboli nesika bolela nanu mabe na bino ozali kososola papa iso yo mokili oyo ekufi Congo ezali mokili na kobana boti koloba ngo na ebani l'introduction bomoni makambo nyonso ebanaka na molimo liboso ebima na mosuni président Mobutu azalaki nkumu ya mboka na ntango wana azalaki moto aponamaki na nzambe na bakoko na biso makambo mosusu mpe makati na ye ezalaki mpe maloba ya molimo bandaki koinspire po moto nyonso aza molimo na nzambe kati na ye ntango aza koloba ete l'Afrique est le berceau de l'humanité pardon, alobi, l'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Zaïre. Le ezali Congo. Engi kolobanini. Bato na mayele balobi ete Afrika ezali le berceau de l'humanité mokili na kobanda. Mais ce n'est pas l'Afrique tout entière. C'est précisément le Congo RDC. Po te moki na liboso nzambe asalaki yango. Jardin d'Eden ezali awa. Tolobaki yango. Et c'est quand nzambe asalaki abanda moto na yambo. Adam. Ah, wana za mama lokuta bango bazobongo ira ikunya bazana nini.
kuna baza na désert mais Esaïe alobi moi fleuve Tigre papa iso situation ya jardin de Den ndenge nzamba kelaki mokili boza moto na mai botani kelasi prophète Esaïe alobi boti kotanga version kaka sikoza Esaïe chapitre 18 alobi le pays qui est traversé des eaux partout Moïse alobi nzamba kopesa bino mokili ukulele et le miel partout bokomona mai ezali bongo bazo se mona mokane Genèse était na kati na jardin fleuve ezalaki bipai nyonso ezalaki arrosé sikoto zwa carte hydrographique ya chaque nation ya mokili oyo que le ces pays de tokomona mai ezingi nord sud est ouest sembola biso n'est-ce pas le Congo mais azimboka nini po bazolo ba Irak kula tomona désert na désert bazana elo côté Tigre et Euphrates eza solo te mais ezali fleuve Congo na fleuve ezalaka soki tokenda ngambu ya Équateur etamoli ba Centrafrique wana tobandi Chilo wango soki malobe kimi biso te sima lango tokomona ba affluent oyo eza na kati na mboka na biso mai etonye pa nyonso yo si omona désert na kati na mboka o ba chino batongi banzela aba 5 chantier zoa kaka mbuma ya paipai bwaka ngo kaka na makadam okomona lobi nango nzete boten mboka mosantu yango toza koloba siko na mboka mosantu mabe salemi batu bayebi monene ya mboka ote to babeje bayebi yango te bo bayeki na mayele mabe baye bakangeli biso nzela bayibi biso bakoko na biso baso bakoye kosala bongo biso mongo na sima totikali tozo sosola pe monene likambo te mais toyambi banzambe na bapaya mais tokotanga na mokanda ya bayuda mokanda banzinza bayeli biso Deutéronome chapitre 13 verset 6 au verset 9 le prophète Moïse alobi boye soki tata botio mama botio mwasi na yo ndeko na yo to moninga na yo ya motema alobi yaka tokende kosambela na kuku banzambe ya bapaya oyo bakoko sima na bayebaki te esengeli oboma moto wana okoyekele mawa te biso tokomi mokanda wa te ezali maloba na nzambe mais siko bango bapaya baye epai na biso bakuti bakoko na biso bazosanjola nzambe oyo amonanaka te abanata aza na suka te bakongo babenge nzambi ya mpungu tolendo kuna tomoni epai ya bangala babenge nzakomba balu babenge vidi mukulu batetela onyashon bongo na ndinga na ndinga mais nyonso wana babi na biso te ezali bonzambe te toyemba bikeko bayeli biso bazo Yesu Masiya o aza prophète na nzambe bakomisi ye nzambe ne sika na nzambe mais bazo na bikeko bateli biso na kati na bandako nzoka nzama pekisi yango Exode chapitre 20 ekomi kanala bango bakofuka na bikeko te yango tozoloba na bango moko ma kopesi kana na nzambe longola bikeko na banda kona bino bokumisa seye nzambe na banda bokumisa seye kolo mosali moto asala likolo na se longola bikeko na banda kona bino bokumisa seye nzambe na banda bokumisa seye kolo mosali moto asala likolo na se tozwi na bakonzi ya mboka batamusi mboka pe na ndenge ya mabe bomoni papa iso balobi na biso na kati ya mikanda misanto ete ata na Biblia toute autorité vient de Dieu. Bokonzi nyonso ewuti na nzambe. Tobandi bondimi yango. Tondimi yango eza solo. Mais kasi yo mokonzi nzamba apesi yo bokonzi. Ndenge nini ozali kotuna ye nzambe te apesa yo mayele kotamwisa bokonzi wana. Bango basali nini? Mais bango wana bakei kosima kisi mabe. Bandimi bakotela ba magie ba franc-maçonnerie. Bakoyi ba Illuminati. Banani wana. Mais bakonzi ya mboka ya Afrique mobimba. Tozolobela kaka ya Congo te. Baki kosima bakisima benyoso wana po tozomona ngona mosuni bandimi nzambe ya bakoko nzambe oyo abimi na kati na mokili oyo bandimi eta sikoyo soki yo mokonzi ozala makoki ya koyoka nzambe te mais kasi na kati na mboka nyonso ezalaka bato ata mibale to misato bayokaka nzambe basololaka na ye bango bakoya koyebisa yo mokano na nzambe alingi mpo na mokili na etambola toza ba prophète na mboko tangela biso kombo ndeti nani yo boyi prophète na mboka tangela biso kombo ndeti nani
mais wapi bango baya bima baya pe sa biso solution na mokili o ndenge pas toni na mokili baya koloba bango bazoteya ka prospérité boko bala boko zama bala boko kizo ba voyage tout ça année de prospérité année de gloire année de percée makambo le komi ngai na matoi na bato minimo na bato eza kokufa bato baza posa liloba ya bomoi baza posa makambo bisengo na mokili te mais Yesu Masi atei mokili alobi ete boluka bokondi na Nzambe liboso bisengo na mokili boluka yango sima bango babongoli ekomi kaka prospérité bisengo na mokili bazoteya batu bomoi ya sekote balobi na kati ya mokana Galates chapitre 5 babi bapesi les œuvres de la chair et les œuvres de l'esprit botambola mbuma ya molimo bango bazoteya mateya wana te mwasi aye na bitumbu na kati na ye azotanga makilo to bengi règle ba kotise na kati ndako na Nzambe pe ye pe passer asali ni a imposer maboko mais pe ki semi na Lévitique 17 na Lévitique 15 que mwasi o azala état wana ko sambela Nzambe te mais soko ebisi ba balobi yo wala ezali makambo ya loi mais batiki dim na kati ndenge nini po dim ekomami na kati ya Nouveau Testament te prophète azate na mboka oyo moto pe akoloba te tozokoba te bolimbisa biso Bazate, qui est un prophète, s'il vous plaît? Ba prophète tata na biso babunaki pona lipanda ya mboka oyo Simon Padi Tata Kimban Sima Otoko André Maswa koko Elembonoré na prophète mwana suka lelo kumu vakara nyara zokoba na molongo na bango poto bengie mokitani ya bantoma on le dit et on l'affirme prophète Zakaka Yesu Masi ya yemo za prophète asakoli maloba bango baye na simana bazo sakona komone bazo so prophète ndeni batu wana bolobi basali ba campagne nyonso wana mais botanga na mukanda Matthieu chapitre 24 à partir du verset 5 ti dans verset 26 Yesu Masi alobini bokoyo kasango bakoya la komola ngai bakobima bakoya ebele basakoli na lokuta le faux prophète Yesu azo sakola na kati ya Bible ngama koma yango te ngai na yo te sikwa lobini ni soki boyoki sango o azali na chambre bokende te abimi na maluka bokende te o abimi na triomphal neto somo enyo so triomphal parce que biso moto la triomphal bokende te yema sakola ki yango o boyoki na bimi na no lokuta to ba ki yango te siko to ba campagne so bazo sala wala nzema zala bango te eza makamu ya pamba la pamba bazo sala mo lokuta nyo so na ebomi mboka oyo siko yo message nini to kombo nini to molongo nini esengeli bato na mokili bakonzi ya mboka pe mabota nyonso balanda po mokili ebika ezaka kombo moko ne bandeli pasteur Robert malobi ete kombo na banda eko kabola te eyende ko sangisa eko tia bomoko eko tia lisanga eko tia kimia mangomba nyonso oyo toki sans recensement esalemi balobi na kati ya ville ya Kinshasa tozala 1 million ya église s'il vous plaît 1 million la bandi boza journaliste d'investigation boko confirmer likambo bon sikoyo 1 million mangomba wana bapasser bazoganga butu pe mosiko ndeni nza mazoka te pour passer si na mboka tozo tuna bino mituna wana na bino bato bazokela mangomba wana kaka na loyenge nyonso 1 million ya église botika biso to loba nanu papa iso ndeni passe zokoba kaka la kati na mokili oyo bakoko na biso tozo nyokwa na mokili oyo losamo la pasteur ngo ezali nini makila na Yesu ezinga mboka ya Kongo makila na Yesu makila na Yesu mais basenga ki na ndenge ya mabeto semola ki ngo le miso ya kaki pila to tunaki ekita etumu likolo ya baneli ponga na boyi na nganga po moto oyo asali mabete balobi ticket ekita etumu likolo na biso na bakoko sima na biso Matthieu chapitre 27 verset 25 boyi basenga ki mabe parce makila on nzaba linga makila na moto te Abraham bonzela ngai mbeka ya mwana na yo nzama lobi abo bamenzabi te na linga makila moto te tika Kaini abomi Abel nzama lobi na linga makila na moto te apesi etumu Yesu Masi azali kosakwa na Matthieu 23 alobi likolo ya makile ba prophète bino otangisi mokili na Israël bokoza etumu nzaba kolunga kati na bino parce que bote likamo ya makila ya moto ye moko motateki Yesu Yuda azwi mbongo ake kozongisa na basango na kati mokili ba alobi nini mbongo makila to kota na kati na temple te sikoto sosola
makila ni bozobela ba na kati ya mboka o makila ya moto botela mboka o ndenge komi non comment ça peut être différent et l'obinin nous l'avons vaincu à cause du sang de l'agneau makila yesu les hommes c'est yango bazobela makila na yesu yo boy makila na yesu ezali pas sipima yo makila na ezali pas sipima makila yesu moto kobika ndenge nini moto kobika nzela ya makila pour Yesu Masia lobi c'est l'esprit qui vivifie c'est l'esprit qui vivifie l'esprit n'a pas de chair l'esprit n'a pas de sang c'est l'esprit qui vivifie alobi na bato ndenge nini moto akobika alobi kondima ne kobikisa yo moto moko atunaki ye bon maître ndenge nakota bokonzi alikabi bon maître asiliki yo zobenga bon maître po ani moto malamu ezali se nani nzambe tata mpo na kokota na bokonzi na nzambe eza simple tamona mibeko na ye atangi makila na kati sikoleka makila euti wapi basembola biso yango po ye moko na bomoi asali ministère na ye asakoli alakisi molongo ya mosala moto akomona nzambe kati na mibeko na ye ndenge Moïse atikaki kumisa nzambe mosusu te tosa baboti na yo pe memia bango linga moni ozali komilinga koyina te koboma te alobaki yango Alobi, il est entré dans le sacerdoce qui nous partait de main d'homme. Oui. Il a apporté son propre sang. Oui. Le sang par lequel il a fait l'offrande. Il s'est mis comme un agneau. Amipesimbeka poeto mokili epika. Siko yo boy symbolisme ya makila wana. Ozozonka na terme susu. Yo monyango makila ya elembo honoré, to ya mwana suka, to peta mususu prophète vakal. Liwananga ezalaki somo mingi ndenge bango banyokolaki nga natina kombo na nzambe tata bandimi na nzambe bazwi elonga liwananga ezalaki somo mingi ndenge bango banyokolaki nga natina na kombo na nzambe tata bandimi na nzambe bazwi elonga Yesu Masia azoloba na biso abili wana ezalaki somo makambo bazokoma wana wala eza baromais bazalaki bato oyo tellement ke baki baphilosophe baki bato oyo mosunyo baki molimo te babongoli les sons basali boye changer tout ça mais ça makambo na lokuta Dieu ne peut pas aimer le sang humain jamais siko totie siko yo nzambe mutu ne mona Satan pour montrer pas Satan asenga misolo nyo Satan asenga nini tangisa makila ya moto bon nzambe pas nini pour mokila bika makila ya moto etanga tozomema mboka na nzambe wapi to bana na nzambe tozomema bango wapi yango tolobi na bino etumbe kiti na moki olikola basakoli oya lokuta tozopesa message moko est très prophétique boyoka prophétie après le 30 juin oyo kaka bokomona kufa ekosopana na mboka ona niveau mona bomona te bino ba pasteur basako na lokuta bobomi mokili oyo boki bosimi bakisi mabe ba magie bokosaka bato boko kufa lokola basoso na mboka eza moloba na nzambe boyoka biso malamu bakonzi ya mboka boyoka biso malamu bolingi bokonzi mabete bozi bokonzi ya motindo nini bomiyebi bosimi ba magie bonzamba na kanya na mboka bino be bokolala nzamba kolonga po nzamba zala mawala moto te soki bolingi babika obeta bino tembete boya konzema likambo bota tola masumu na bino na polele pe na bosolo nyonso nzamba kolimisa bino tokopesa licencement papa iso ya Tenko sisa licence ya mokina Sodoma na Gomora nzamba linga ba mokili wana ayeko kata likambo ngaza biso toza bato ya molimo nzamba lobi na kosala basali na ngai bato na moto na yango nzambe ayeko kata etumbu ya Sodoma na Gomora kati na tata Abraham alobi na keko ba mokili wana Sodoma na Gomora balingaki te kosalelanga Sodoma na Gomora balingaki te kosalelanga tata ba batuni na nzambe alobi tata olingo babena mokili wana na batu nyonso batona mina mokili wana na kotuna motuna soko trouver bato ata tuku na minei basembwa bato ya bosembo 50 juste
okoboma yango nzambe lobité akomo kita na 30 na 10 kino na 5 juste nzambe bina koboma yango te masuka lango suka ki moki wana kufaki engolo bangi donc nzambe mona ki même pas 5 juste yango to tuli bino ba pasteur bo toni si begiza bien balabala bako 10 églises bo soka makama lokuta soki bozala ki basakoli ya solo bitumu oyo za na mboka oyo linga ki ozala pour dire qu'il y a même pas 5 églises ya boso na kati na mboka oyo sakwa na kombo ya nzambe ya bapaya 5 églises juste égalité s'il vous plaît papa iso. Pas tout la réalité à Mokili, Motonio sur Alembi, pas c'est les qui na Mokili, parce que ça suite to kene wapi to suka wapi, à quel sens c'est voué bazoloba. Ni on to tuni na bango, ba ko na biso ba te medicamote, ba ya awa, to sa na bango débat, ba tu na biso, pe to tu na bango, na komoni Mokili ko bika pour nini passe ko ba sali ba campagne, biso sali ba campagne, ba sali ba campagne ni. Ba ya no la biso. Kasina yango botika bango basala, kasina yango botika bango basala, bakomona nguya na nzambe tika basala. Oh, kasina yango botika bango basala, kasina yango botika bango basala, kasina yango botika bango basala, bakomona nguya na nzambe tika basala. Oh, Papa Roland Nzambe ayebaki akitisaki makambo nyonso kati na ntoma irodama izo ayebaki makambo nyonso toleka na mboka wa Kinshasa o ekokoma basala o bazali kosala miracle basala me bakosuka pezali pasi pe mawapoto komi na ngwana suka esuka ni makambo nyonso bozali kosala bandako nyonso botongaki ekobukana na kombo na Nzambe biso epo na posa na moto te pe epo na moto pe te misala bosala Nzambe abe ayebi yango te. Pote Nzambe asi apesi molongo na sika po tokomi na tango na suka. Est-ce que boyebi ke balo sambo ezaka Nzambe lo ke na pa malongo pa na Nzambe te ezaka ba angelu ba kozwaka mabonde ne ba na pa na Nzambe mais ya bino mabonde ata na boîte ezokoma te ezosuka na mabumu na bino esa solo ezokoma te pote Nzambe asi apesi molongo na kosamba na nzela na moto na liboso o ba soti kate bazo kate nzela musu ezali te da balo sambo na bino bokanga botia matoyi na bino ezosuka libumu na bino Nzambe azoyoka yango te po soki Nzambe azali koyoka yango ndeko Roland azoyoka yango te jamais biso tozali basolo na Nzambe po tozali batinda mi na Nzambe mpe soki nde moto alobi soki moto na mboka wana basali na Nzambe azali ayebisa biso kombo nini ekobikisa mboka yako po te Kongo ekomi na koma Kongo ezokufa tozoyebisa ezokufa mpo na mabe na bato nyonso toyembaki na loyembo mosala na Nzambe na mboka oyo azali te tolobi yango prophète mpe azali te po te kotala prophète okumisa prophète mais ezali mawa mpe pasi mpe mawa miracle bazosala eza miracle na Nzambe te ezali miracle ya lokuta po te nyonso na mayele ya satana mpo na kokanga mapamboli na Nzambe ekokisama te na mboka oyo mais tozotala réalité ozomona kati na mokili ezomala kati na nzoto na moto les choses spirituelles restent spirituelles oyo eza na molimo ekotaki ndenge nini na mosuni mpo ebima na mosuni bon eza minimo tomona bangunza basala wana bato bokoko ya mabe basala biloko wana mais soki basimetiere bawaki ya mabe yango tolobi tika basala na bango biso tokopekisa bango te batika basala mais na ngonga oyo na mboka ya Congo lokola bolinga komona bilembo na miso tokomona so na Nzambe Nzambe alobaki yango kati na toma mwana suka 20 ans de carême moto na monaki pasi Nzambe akangi apesi makambo epi na mboka oyo likambo na moto moko te ekosalema na mboka na posa na moto po te Nzambe asiakati makambo nyonso bino basali na Nzambe
lokola botambusi mangomba na nzambe na ndenge na bino nzambe yebi bino te losamble koma oso pa na nzambe te soki ezaki okoma mbele kongi kozala pasi boye te botala mangomba nde motela lobaki mangomba ebele na mboka oyo pasi na mboka ezosila te mpo na nini yo kasi mpo oyo ozwi lipa ya kolia ndeko azwi lipa ya kolia tambola kisi ozomona nde bato azomona pasi bato biso omona butongo etani azoyeba te mpo kokomela ye ndenge nini pasi mpe mwana mitema na bato yango biso ezali kosala biso pasi nzambe atindi biso oyebisa bino botika makambo wana boya kondimela nzambe na bakoko na nzela moto na liboso po te boza kobikisa soki bondimi nzambe na bakoko te toyebi te soki lobi tokokoma tokolamuka tokomi kolala na kobanga na kokeba yango ezosala biso pasi mpe mawa po te topesaki deja moyo na ye tobitika basala bakomona ngoya na nzambe papa nkusu ye abengai mosala na nzambe prophète na nzambe mais lui c'est un homme c'est un chercheur aza mosala na nzambe te aza chercheur tokoloba yango solo asala débat na nkumu vakaka nyera azali chercheur moto akotala nzambe na mikanda biso akotala nzambe na molimo ye shani ye apesa shani na mboka nini mpo ni azokonzi bato basala mayele te mpo na nini soki bazalaki baza kopesa bashani na mboko fai toza bakupe nyonso bane bandala mokili oyo toyebisaki bino moto moko aza te na makambo ya bale na mboka oyo nzambe na bakoka bana mitasalaki makambo wana tolobaki na bino yango tokokoba koloba yango bongo lelo mpenza makambo somo ezali nini somo ezali koya bandeko banga kana na nzambe okipe moto te ntango tomituna air motobi nzambe asali kanda na nzambe leki makasi ekoka mataka tanyama na zamba ekoka mataka tanyama na zamba bandeko bangani kanda na nzambe leki makasi ekoka mataka tanyama na zamba ekoka mataka tanyama na zamba bandeko tobanga kanda na nzambe kana na nzambe ponaka moto te ata nyama na zamba ekozwa ye ata nzete ezali kozwa ye bongo yo moto pamba ngai na yo bato pamba kana nzambe ekosala biso nini ngai epesa nga mwa mateye mpona kopesa nga makasi nzambe asali mwana na ye ya banda Adam na maboko mosantu aniokwami pasi amoni mpona kosala moto po te nyonso azalisaki yango alobi nini zala me moto azwaki ntango kosala me apesi etumbu mabe nini asalaki bongo ngai na yo mwana na moto tokosuka wapi tokeba na kana na nzambe yango moni mboka ya Congo ezalaki na nkoma na 2013 nzambe asukisaki makambo nyonso tokokoba koloba élection na mboka oyo ekotikala kozala te po te nzambe soki apesi bosala yango bokokosa na bino bokobuka lokuta yango nzambe alobaki aholma ezali moto nyonso aza carte ya mokanda me yango te assurance mpona kosala élection na mboka oyo ezali identité na moto nyonso azala mwana mboka efo azala mokanda me toboya yango te mais makambo na mboko nzambe abaki kotambola kaka na posta na ye po te nyonso alobaki yango même makambo ya dollar nzambe alobaki yango na bilakani kati na prophète mwana suka le 23 juillet 1968 alobaki lokola bato balingi mosolo koleka ngai nzambe nakomatisa biloko na sala talo makambo tozomona yango kalimi tezokoma bokati na makambo abaki bitumbu na kotia mokakato na mokili Kinshasa molunge kozala ya somo na mboka oyo malile kozala somo nzala na ndenge ya zomi na mibale na mboka oyo 12 fois. Ceux qui malade ekozala na mboka oyo na ngo tozokende ekozala forme ya 12 fois. Nzala ekozala forme ya 12 fois. Mikakatano ekozala ata bobengi bato na mayiwa professeur d'université na kamala mboka bakoka yango te. Onga docteur antel na mboka ate botie soki tridoc soki nani bakoka makambo mboka oyo te. Pote nzambe si asukisi makambo nyonso. Moto moko osali kamala komona mboka oyo te. Kaka se na komo na banda nde mboka ekozwa kobikisama. Yango tozali koyebisa na bakonzi. Ngonga yango to mikoleza ya kotanga. Toyebi te soki tongo kotana biso lobi. Pote tumba na nzambe kobunela mokili oyo.
yango ngonga yango soki bolingi kobikisa mboka ya Congo po te bokanisa ndenge Nzambe atinaki Thomas Jonas na Ninive makambo ka yango Nzambe abongwani te mais bino makambo tozaka bozali komona yango pamba bozali komona yango liseki bongo tango na bozali komatsakana na Nzambe na mokili bongo makambo ezali koya o sima na biso na bokolela na nani bokolela na Nzambe soki oyebi mwana nga nasalaki te okoki kolimbisama te mokolo wana bokolela na nani bokolela na ngai Nzambe soki oyebi mwana nga nasalaki te okoki kolimbisama te mokolo wana bokolela na nani yo yebi abanda te peut-être mwana fingi tata na ye ezali pasi pe mawa biso to uti kati ne soki yo uti kati na banda te ndenge ni ozali kobela ozali kokufa bongo na ngonga oyo nyosa boya banda aluke sika ke novanda peut-être mai na makila na banda ekoboya ye mabele ekoboya ye biloko ya kolia ekoboya ye mai ekoboya ye pema ekokoma ye poison nango tozokoma o bo bitumbu sekiti. Alors, nous avons tout dans le terme. Toyebite soki tongo ekotana toyebite mayele na bato esili esuki toyebite soki tongo ekotana toyebite mayele na bato esili esuki batata ba mama oyo ezali maloba na Nzambe toyebi te soki tongo ekotanela biso po te Nzambe akosalaka likambo yambo asala akolobaka mpe akotindaka basakone po te bayebisa bato bamilengela kasi Nzambe amoni te bato soki bayebisa bamilengela kumu vakaka nyeka alobai na 2013 est-ce que boyiki tozoki bapele na bato mosu batikaki mabe mais kasi bamoni etuma na Nzambe ebuni te bazongeli mabe motino se moko yango toyebi toyebi te soki tongo ekotana kasi tomilengela po te tuma na Nzambe ezali koya ngonga tobe makambo ya masano mote ya kokoba koloba po tobaki bapese chronologie nango mais makambo ezali koya na mboko tokomisi pembeni alobi yango tokoma après le 30 juin to batosa bakalandi na ndako na biso tiango liboso talaka yango tango na tango makambo ezokoma na mboka oyo tobi bitumbu ezobanda na mbula oyo kaka na mbula tokoma décembre te bitumbu tobi maladi ata monganga soigner moto maladi zuye moko makambo ezokoma na mboka oyo maladi ya somo ekozala nzala ya somo ekozala na mboka oyo nzala ne ekozala forme 12 na forme mopepe ekozala forme ya 12 mulunge baklimatize ekosala so na bandako te bato bagaze bashima baklimatize bakangata magaze na mpo ekosala te na mboka oyo donc ngonga yango esi ekoki ngonga esi ekoki mpona makambo tokobanda kotala a partir ya juin ti tokoma nini wana bozwa bakalandi botyana banda boyona kotala manaka na Nzambe bilembo na Nzambe likomonana bongo mpona gouvernement toyebi te gouvernement oyo ezekoti sikoyo soki bakokoma se mokolo toyebi te bokochange baministre ata bozwi misolo ya États-Unis boyena mpona social ya mboko moto moko te akobongola social ya mboka oyo pasi ekosila te mpo te Nzambe asi alobi bondimela Nzambe na koko ya banda mpo te pasi esila tokokende na pasi tokokende na pasi tokokende kaka na pasi kino bokondima Nzambe na banda eza biso te po tomoni makambo bino ozali kobetama toyaki mbala liboso tolobi bobeti tembe toyembala mibale toyebi te soki ozala ndenge nini kasi Nzambe abi nayaki mbala liboso mbala mibale mbala misato mawe ezali te po te bobeti tembe na maloba na Nzambe yango makambo nyonso na mboko esi esukani Nzambe asi apesaki manaka na toma mwana suka ndenge nini mboka ya Kongo ekotambola banda indépendant tina suka na yango apesaki manaka ezali
tokoye sabino même kombo ya Congo avec comme Congo tozala nango kati na buku musa to makombaki yango tokoloba lelo te tokoloba mokoleko ya Congo ezalaki nini po comme Congo lelo. OK. Bon. Eboto mingi liboso to ya normalement mokie to pesa na nous communiquer to message na bandimi nyonso lingomba elimo centre bandimi ya kala na bandimi ya sika bipai nyonso bozwami bokoyoka sango na nzela betando ikie na nzela ya ba radio et le 30 juin biso banso to kosangana na piqué na biso ya mateti bozongia kumuva karaniera ezali teke monene tozali na yango lipamboli monene teke to bengi fête na lingala nteke banso boya pona kokumisa nzambe na biso likambo ya somo ezali nini oto kopesa message ya suka nzambe atelemisaka basakoli na kati na libota okaka baza moko na bango opaya koki koya te apesa biso sango ya kitoko mais te kopesa bino sango ya prospérité te koloba bino te ke bokobala bokobota bokozwa ba développer te makambo wana te mais te kopesa bino sango ya somo mabezo ya mikolo ezoya kufa tozali ba prophète de malheur te mais quand tozo makambo oyo molimo na nzambe ezolakisa biso pe ezolobela biso butu pe moi ezali na bato mingi bazala mboka opela moki o bazali komona makambo oyo tosengi na ba o nyonso bazala posa ya nzambe baya konzima likambo o baya tosalela nzambe na yango oyo ezali koya eza etumba na nzambe nzambe lobi etumane ko bunda mikolo misatu wenze kozala te zande kosala te atela bato bazali bana ya mboka bakoyeba makambo leka komonte pendant mikolo misatu kaka mbula oyo kosalema satellite ekosala te pas d'électricité boyebi sango na ntango bakoko na biso babelge bazalaki na colonisation basoda ya molimo babimaki misato bazalaki mikuse biso tobengi bango ko banyimiliki babengalaki babelge bongo ya mbala onzama lobi bakobima unité na baunité na basoda motindo mosusu bakobima na mosuni bon qu'est-ce que ça est déjà encerclé na basoda na nzambe biso toza na armée te toza pe la milice te mais kasi armée ya mosuni te bimisa mosuni ka toza armée ya molimo eza na mangengenge bongo mokolo wana toyebi te bongo tume kubona mikolo misatu bandako kobukana moto akoyebana te kobana numéro 1 s'il vous plaît kobana mokonzi ya mboka ngai général ngai ministre o ngai homme d'affaires soko zali moto na soloka oza moto oboya nzambe okomona na te ne tumana kokufa sango ya somo eza ete Kinshasa eza na plus de 10 millions d'habitants mais tozo risquer to tikata 1 million d'habitants si metumba wana yo moto zo beta tembe na likamo okoba ko beta tembe mais c'est pas na kufa na yo pasteur oyo zo ndimela akoyebisa sango oyo te ya kolia mbongo na yo so bikisa molimo na yo ndimane sango opo obika ezali sango ko bikisa mais so bolingi to bika eza simple to ya totatu la masumu na biso liboso na nzambe nzamba ko bikisa biso pe ko libisa ko bikisa mokili ko bana mokonza mboka soka ndimi likambo oyo nzamba ko bongola makambo akolongola etumbu omboka ko zonga na kimia solution ezali eza fait parce que bato to boyi nzambe ezali c'est Thomas Jonas na mokina Ninive to bandima ki nzamba longola ki fleur wana na message ya motuya yango wana pasteur Odia malobeko mote ya kozanga liloba te na totondisami na esengo mpe na sai po ete koyebisa na bato nzambe na bakoko na biso asi akomi nzambe na kobanda mokili nzambe wasalaki moto na yambo koko abanda ye si akomi kati na biso bato balongola elikia na Israel kuna nzambe azali te nzambe asi atika libota wana makambo nyonso nzambe alakaki ekokokisama na mboka oyo pote nzambe abi oyo ezali libota na ye ya kobanda mokili Congo ezali paradis Congo ezali esika nzambe asalaki moto na liboso bongo nyonso ezali kati na mboka oyo na mboka oyo moto akomona pasi te kasi nde bato batambusi mokili na posa na bango yango bomoni nzambe akati makambo nyonso bazangi bokonzi nzambe apesi bokonzi babebisi yango nzambe abotoli bokonzi na ye azongisi na mwana na ye ya banda
pote azali bokonzi ya liboso. Oya linga koma mokonzi andima abanda. Oya linga koma ministre akoma andima banda. Onga koma député oya linga koma pasteur akoma prophète andima abanda. Pote abanda azali moto na liboso na makambo nyonso. Moto te ayesi moto yende moto liboso makambo nyonso. Yango batata mama na ba politicien na basali na Nzambe. Mikoleza ya kotanga. Soki bolingi Nzambe na solo, soki bolingi penza ko bikisa mboka ya Congo. Tozali na solution liloba oya ko bikisa mboka ya Congo. Longola Congo na pasi. Tozali na liloba wana. Kasi soki bobeti tembe, tokomona ngoya na Nzambe na mboka o. Eboto. Les éducateurs, les pasteurs, les églises, Débat est bilingue. Na français, na lingala, l'invité est libre. Si nous voulons savoir si Jésus-Christ est réellement Dieu, nous devons interroger Jésus. Nous avons aussi des révélations de Jésus-Christ comme Dieu dans le Coran. Non, réponds-moi. Oui, je réponds par un verset. Non, Je réponds. réponds d'abord avant de lire. Je réponds par un verset. Est-ce que tu crois que Jésus est le Père éternel? Je réponds par un verset. Donc tu es incrédule. Non, je réponds par un verset. La Bible parle qu'il y a un seul Dieu. Il n'y a jamais eu trois dieux. Quand il parle de trois dieux, la Bible n'a jamais dit qu'il y a trois dieux. Ça, c'est le Coran qui ment. La Bible n'a jamais dit qu'il y a trois, il y a un seul Dieu. Mahomet écrivait le Coran selon les circonstances qu'il rencontrait. Chaque fois qu'il rencontre une circonstance, il crée un verset. Débat est bilingue. Na français, na lingala, l'invité est libre. Si nous voulons savoir si Jésus-Christ est réellement Dieu, nous devons interroger Jésus. Nous avons aussi des révélations de Jésus-Christ comme Dieu dans le Coran. Non, réponds-moi. Oui, je réponds par un verset. Non, Je réponds. réponds d'abord avant de lire. Je réponds par un verset. Est-ce que tu crois que Jésus est le Père éternel? Je réponds par un verset. Donc tu es incrédule. Non, je réponds par un verset.